Naza na jeune garçon na jeune fille na ndako, neti naza na bango te. Donc bino boyebi kaka osombaka bilamba sika, bilamba sika, bamaquillage ya sika, surtout yo Jordan, soki na ndoi na yo wana, o ndoi, soki osombaka ba Jordan wana nde boyebi, wana nde boyebi nzela magasin pour aller acheter. Mais mpona basous-vêtement na bino moko bolataka wana nde boyebi nde basomba yango te. Renouveler les sous-vêtements, hein? Merveille, yo namonaki soutien na yo wana ezalaki singa ya soutien to singa courant, hein? Singa soutien neti opaolaki makala avant lata yango. Tika oseka, c'est la honte, c'est la honte, parce que so nabika nabimisa bacaleçon na yo libanda, maquillage nyonso wana otiaka, ba nyonso bawanga wo, mibali nyonso baokima o. Sale fille, Jordan. Jordan, tikaka obwaka bacaleçon na yo. So caleçon na saleté ya otyango na kati ya machine mpo esukwama. Nalembi kokuta bacaleçon na wana ongumbi yango boye, obwaki yango quelque part. Bosala no, tokee magasin, tokee esomba biloko ya sika. Oui, bonjour madame, nous sommes venus pour chercher les sous-vêtements pour les enfants de 16 ans, 17 ans. Babi toleka boye mpona basous-vêtements. Bopona bien. Jordan, yo wana ozozwa bacaleçon ya pembe vraiment ya solo wana. Yo nde moto ozwa bacaleçon ya pembe, eza nango mpe propre. Nakutaka batrace. Merveille, yo vraiment il faut zwa. Merveille, tala oyo ekoka yo te. Oyo ezobenda na biambo, eza na élastique. Mikolo oyo mpe okomi bakwisa yango. Na otuna oti oyo ekoka o. Merveille, bacaleçon nini oyo elinga oyo nini oyo bitendi to caleçon? Natangaki na WhatsApp biloko ezopesa bajeune fille mikolo hémorroïde. Bopemaka kutu nde nini? Non, Merveille, bacaleçon ya bongo te, tu es trop petite. Mama, tika na ye na bano awa. Yo mpo yo olukela jeune fille na yo, nga mpo yo ekolo yanga jeune fille, nakuti na bacaleçon nyonso esila makila. Nga namona neti baoyo vraiment te. Merveille, yaka na oyo yanga ye wana, oyo nde naozwele baoyo. Merveille, dis bonjour à tantine. Ah mama, tika so bano so oyo ozwela bango banouvelle caleçon te, bosala te. Yo jeune fille na aza na age ni? Ok, nga naponeli yanga. Merveille, c'est bon, tokei da, naponeli yo baoyo da, nazweli yo baoyo nyonso. Tokei, tokei na caisse. Allez, à la caisse. Yo mpe zwa bacaleçon na caisse, tokei.